Et voilà, nazana champion chuma kumai na obeka bo sabone na maya sika yangwane ye chaîne na bino sika donc Mardoché TV International champion chuma pese la chaîne sika bilenge o nyonso azana bezwe amona catch katange catch africain catch congolais bino nyonso s'abonner kuna mokoyoka bilenge yeah boki champion chuma to s'abonner vraiment biso tukuna na mai yasika yangwana e donc balobi Mardoché TV International boko ozoka ba kumba toujours ya catch ya qualité et puis kuna ba émission boko zo ba émission bon do sola sko na ba catch en plein plateau direct ba émission autobande ko sala na kala to zongeli yango lisusu mutala kisaka nzela bazala toujours simanae boko pia kaka.